Yalouba, Yaya, retour, hein? Ouais, retour. Merci, félicitations. Merci, Yaya. Ça l'a bien, c'était le spectacle, tout. Merci, Yaya. Voilà, c'est très dangereux. Hein. Merci, Yaya. C'est très dangereux. Yaya. De retour. Mboko kitoko eh. Mais malili kande. Eka sanga susu Chicago. Malili yo. Moi Chicago mon mke. Oui oui. Bana Congo. Wenda. Wenda yango tozo wenda kaka. Wenda. Boni tindenge za. Bien Charles. Retour hein. Bien. Ça va? C'est le mono vieux en atala yo mon poto. Marata Marero. Retour bien. Au chef a dit. Mon chef. De retour Yaya. Toi grâce. Na bi ko sidi kenga pour la vidéo. Même pas na bi ko tinda. Eh ça. Retour hein. Ouais, to zongi masasa. Kini makabo. Viens là mao. Mon tonton chéri. Bien bien. Mutaye misaranga mutabini saranga. Vous avez nous bimani. Garbert. Ouais, ça va. Retour hein. Ouais, retour. Combat. Oui, tu sais faire wenda. Na Swahili malobaka yenda. Tozongi mboka la biso. Trio mondial. Retour na ba yaya langa. DG Polo na Tracy Eleza. Ba bisinga ke bino nde bosala ba liste ya batu po ba kende voyage na international voire même na national. Bon international to tiena mo panzi parce que boloba makambo ba visa et puis main noire. Est-ce que botika ka Virginie Mbouy? Pourquoi est-ce que botika ka Chloé? Pourquoi est-ce que botika ka Yves? Ce sont des chanteurs au bazar oyemba malamu mingi actuellement na Jet Set. Tolingi to ba moi éclaircissement. Pourquoi? Parce que bana wana ba famille na bango, entourage na bango, ba camarades na bango ba yebi ke ba betara na Jet Set. Ici, Nanina précisé que je ne parle pas à faire rigoler parce que ce n'est pas faire rigoler dans la liste. Naza koloba na Tracy Eleza na DG Polo. Ba camarade na bango ba yebi keno ba betera na Jet Set, ba famille na bango ba yebi bongo. Mais ceux qui na conseil international bazo ko ka kendete pour un problème ya visa. Mais na ba conseil national, pourquoi pas les aligner na liste ya bandeko o ba betaka. Ba conseil awa na Kisasa que ce soit na ba Lubumbashi, ndeto moni kolwezi uti ko beta. Ndeko Virginie akete pona nini. Tracy na DG Polo, il faut vous expliquer parce que Virginie a na suspension te, a un problème à santé te. Tout ça côté mais la makambo wana pourquoi ndenge bo recruter ba musicien wana ba vanda na baba ba vanda na baba botika ba wana ba voyage lobi kuna soka lemba ke pe héritier ba uti pas faire héritier kuna robeta tolo keno ngana botoli faire ba musicien. Or en réalité et pas na biso daki na ko servir ne lo côté. Pourquoi bo garda qui c'est mieux bon recruter raté tant bo mona bo komi na poste ba musicien bo bengi orchestre ya Jet Set les orchestres mukete o lelo soka lancer recrutement bato ba oya kaka mais bato ba moni ke ba servir binoté pour l'instant botika bango libanda ya Jet Set mais o bo moni ke il faut pas retenir mais quand même il faut pas payer makapé ba respirer attendre ba voyage à libanda bo anokene na groupe mo minoritaire mais na kati ya Congo tout le monde a bango tana ba podium parce que to yebi ke na musique ya Congo po muto alia mwa kania kanaye acha na libenga
il faut être concert ceux qui bofutaka bango bozongaka ndenge botikaka bango merci mais ceux qui bofutaka bango te mais bomona ke bolekisa temps na bango inutilement yango biso tosenga ke na ba concert net ya katikati ya mboka boye oyo eza na ba Congo na ba Guinée en Afrique tomoni bomemi ba Belvede tomoni bomemi ba misusu wana tout ba Zola et ba Gloire et tout mais bano ba betaka na kati ya orchestre Jet Set botiki bango pona nini il faut beaucoup de l'orchestre donc façon à diriger est équitable DG Paul na Tracy Eleza pour bilan de la bisinga bilan de bosala la liste bon memi batwana ba YouTube oh écoute basala na Jet Set mais bano basala na Jet Set il pouvait aussi profiter au monde à Kolezi ba mona yango comme ba profiter pe ba beta concert c'est ce que nous voulons tout le monde a un orchestre mususu totanga ba kombote ba danser bazala ata 8 ata 10 tout le monde a un orchestre mususu ba chanteur koto 5 ata 10 que ce soit libanda que ce soit na 4 mais biso le quoi on a problème ba visa mais bénéfice ata na 4 bande wana oborekita tout le monde a bango et ça la bien en tout cas bo sunga faire dans ce sens là parce que en tout cas ezolo ma bien ti so ba tu ba ozala na hypocrisie ya obimisango tout oboé mais ngana za quand même na courage ya olobango pour balobi pe vérité za lisacité to ka bona pété parce que muta a olongola nga ko linga faire azate pour nga mona linga faire na volonté na nga donc c'est un peu ça. Ba oyo ba wela ka vina pressé lelo ba suka ka senanzela biso malembe tozo koma fera imba ke onanze bona qui vivra verra malembe biso to koma ozana téléphone Android ozana iPhone so combien mais oyebi ko sala trading te depuis wana oyebi ko sala trading te c'est cosa faux jeune ba fille na ba garçon et ba Afrique de l'Ouest ba sala trading ba gagner vie mais yo zaka na TikTok awa pona ko sala nini ko tala ba vidéo ba photo yango ko sur l'art mais sala ba formation pour comment mutu so lingo comme le roi biso formation tala si monanga ba biloko yango wana pona ni na sala ka formation pe na appliquer na toucher à l'art tous les jours pas moins $20 par jour na ba biloko na sala ba activité na en ligne eza ko ba te ba vidéo de pesa ngambo ba activité on a sala en ligne Zwata ya ko se former lituka na nzungu wakala il faut forcément pour l'amba sosa mabe vino ya 1800 eleki ya 2000 na talo pe na elengi yango plus feregola zokola plus vana izoko mabie plus ozo apprendre ko sala loko asika plus ko eba ko sala ngo bien bino ba oyo bozana ba tana na ma compétence mais boza ko bipesa na matala na réseaux sociaux eba ki bo koma quelque partie avant de commencer quelque part, travaille d'abord sur tes compétences. Il y a mon frère Gola Bangana Binoboy. On a travaillé à compétences tous les jours. On a mingi pour améliorer voix nanga. Peut-être on a la mokana tongolo kono sala kana dire na unte. Na banana ko yimba. Plus nazo yimba, plus nazo améliorer voix nanga. Mais yo bimika lelo na musique, ozana poso comme ko faire comme ko envier. Au lieu apprendre na ndenge ni ba yimba. Olingo apprendre ko yemba te olingi ka matalana yango na tomono ba jeune belelo ba komi ko simba kisi pa ba koma quelque part tango ngana bimaka na ndako bato ba yebi ngana ke ko lukai zokana kende ki ko senga ko zonga ya butu na pambai bato ba ko makotu na ngai yango e utaka wapi nalobaka na bangoe nazali mozangi susi komi kosala ngai pasi mingi na motema makanisi ekoyela ngai nakende kosimba ta kisi bongo nga nazali komona kisi ezali na ntina moko te nakozela epai ya nzambe oyo eumelaka sadiki soki olingi eloko ekoumela na vie na yo zwa ntan na yo o apprendre quelque chose de nouveau chaque jour. Tant qu'on va apprendre régulièrement, on va améliorer ma connaissance, nos compétences. Mais yo za jeune, au niveau de la réseau, finga ka batu banis porte quoi que ta vie privée batu. Au lieu apprendre le roi si kana vie na yo,
olingi apprendre te biso biso ba oto apprendre eloko mosusu po to améliorer vie na biso to koma na mayele en tant que ba Gaulois bozo seka biso mais biso wana to la moko to sala ba trading to zo l'art biso wana to sala makambo te to sala ba activité na ville to zukumba mkumba to sala boy to gagner na biso vie mais lobi a bolo ba te ke ono ba Gaulois ba bandoki bobenga biso bandoki te po biso to travaillaka un Gaulois tout à travaillaka eloko fera ebisa biso tout le temps yekola métier yango biso tosalaka mosala maboko tosalaka bajob yango bino motema na bino ezalaka bino mpasi parceke boyebi koyekola te boyebi koluka te yango biso bagaulois totie likia na biso na bulo tosalaka na baformation tosalaka bino bolingi kosala baformation te bolingi bozala quelque part bokosimba kisi yango fera ba bokamata elongi na nga bokomite ya dragon po bokomisa mama na caprice kasi nzambe ya kofunda je suis toujours à vie kimia na ngai kimia ya famille mama Marie Makesa botanga alakisa nga kofinga te nga pe nazali lokola ye